Nous vous adressons nos salutations les plus chaleureuses, mesdames et messieurs. Euh, Aujourd'hui, nous voulons commencer un autre programme que nous avons donc intitulé euh, Racines de la sagesse africaine. Racines de la sagesse africaine. Alors, programme n'abusez votre préféré et à la bongo nalingala de au fur à mesure que vous continuez ceux qui te qui bateau ou le mino le français ou anglais tu c'est de français soit na anglais mais pour dans un premier temps vous préférez na lingala bon plateforme na combo coaching tv à kokabola makanisi ensekiconcerne mayele ndenge nini kovivre na mayele kovivre kebomoto na yo ezala moto moko boyevi na yo bato baza kosepela nango donc bolamu nyonso nzambe atie na mokili biso tobeneficie nango soki toza na mayele nde ntina ya coaching télevisio bamissio na biso boyebi yango ndakisa coaching ndakisa uxe zone ndakisa émancipation de la femme tramplin don toza na baemissio ebile nde yango mpe toyaki kozwa likanisi ya kosala emissio mosusu na nkombo ya racine de la sagesse africaine toa lokola mosisa ya sagese africaine ya sagese ya bakoko na biso tokii komona ke bakoko na biso bazalaki na gps te me bazalaki kovoyage bakoko na biso batangaka mingi te me bakokaki bazalaki ya mesure ya koorganize mpe basociete na bango bafamie na bango so pe baana mwaa likambo pe babongisi yango bakoko na biso bazalaki na bamituka te baavio te me bazalaki mpe kovoyage alor elakisi ke bakoko bazalaki na sagese oyo biso bato ya lelo tokoki koneglige te si bien ke biso tokomi na teknolojie tokomi kosala mayambo ebele ya ndenge na ndenge oyo bakoko basalaka te mei biso tokoki kobeneficie mpe na sagese na bango yango nde ntina ya emissio na biso na nkombo ya racine de la sagesse africaine ahna émissio oyo tokobanda mingimingi kobeta bamasese obanda mingimingi kobeta bamasapo cetadire sagese oyo bakoko na biso balaki na ngo mpo batransmetre yango na bilenge mpo batransmetre yango na bana ezalaki ya kokoma na kati ya balivre te babandaki kobeta yango lokola mwa bamasese autour ya mwa moto na pokwa ntango bauti bokila balembi bavandi mwa moto eza kopela baza koyotola moto ndenge tolobaka wana bazal kokabola bwanya na bilenge oswat na bamoi boyi na se ya, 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 ya nzete pona mwa nzete moko eza na kati ya mboka nzete y wana pende ezala na babranche ebeli wana makasa donc bavandi na se ya nzete wana mikolo bazali kotransmetre bwanya epai ya bana alor biso tomonaki pekeza likanisima oyo ya bie topwize tozwa tokundola totala na kati ya bokoko wana na kati ya bamasesei na bango wana nini mpe oyo biso tokoki kobeneficie nango si bienke tokozonga te tekomakovivre lokola makoko mei mwa makambo moke mwa masesemo moke oyo babandaki kobeta ekoki mpe koservire biso biso bato ya lelo eza boye te akanisi eza boye alor donc na presentatio ndenge boyebi eza si, ya bino ndeko toussen mongidi tousse mongidi oyo babengaka mo olakisi mingimingi ye nde moto azwaki likanisi ya kosala coaching tv me awa mpo na likambo etali mayele moto moko te akoki olobake mayele nyonso ya mokili eza kae pana ye nono cetadire ke nga nakobanda likanisi boye ma yo pe soki oza na u plus oyei kobakisa eza boye alor mpona kobanda emissio na biso ya liboso na oyo etali acie de la saese aicaine ad ya yambo tokobanda na historia oyo bino nonso boyebi miombe eledmikombe eledmoonnamboka ele moko ezalaki tata moko azalakihaserabomooa oo azalakinaoo ya mpoazalakisse moto ya bokila kumbu na ye mikombe don mikombe mpona abatela libota naye aliesa libota na ye azalaki bongo kokende bokila koboma mwa nyama ye bon alesi libota me mikombe azalaki moto oyo aza kokende bokila soki azwi mwa eloko andeo oh, e, ya kolesa libota na ye azalaki mpe kokabola na bato ya mboka donc resultat ya shase na ye ebandaki koservire kaka na ye moko te me ebandaki mpe koservire na mboka ya mobimba ea boye te n miomeeaki moto moko malamu baooso naboka bayebaki mpona nini mpona oeaaamu nayemombe abandakiokendebashase mingi omana bapriode moo banyama bakomi kosila na bazamba ya nzingazinga etdreemiombe ende boa boye akozonga libungu tlu eloko eza te Ah, ekomaki kopesa mpasi na bato po eloko kolia eza lisusu te moko mosusu mikombe akezamba na bokila na ye pe banyama bazomonana lisusu te ayo kokutana na moto moko moto wana pe ye mpe azalki moto ya bokila azalki pe chasser azalaki moto lokola ngai na yo te moto wana azalaki demo demo don ndenge tobengaka satana demo mikombe ayebaki teke moto oyo ngai nakutani na ye azali demo mikombe apesi e bote moninga wanga boniyo oza malamu yo pe oza kosala bokila lokola naya ndiy bokila ekomi pasi tousa vla donc basepartage ba expérience na bango nana banda bokila na zamba oyo banda kala etu etut mais avan banyama bazali komona na mikolo yo banama bakomi mwa mpasi aha siko lokola tokutani lo to ngai na yo boye tosala nini bi lokola tokutani boye to change be teknike tosala batekniki ya sika hmm? tosala bokila na ndenge mosusu moninga yo ozal na likanisi nini mpona tosala bokila wana ndenge mosusu kona de eh, satan demon ayei kobimisa makanisi na ye tokobanda be kotimola mabulu ya milai kimola mabulu mabulu ebele aa ah, na kati ya zamba comsa biso tokokenda ntango biso tokokenda nansima na biso banyama oyo bakolekana oyo akokwea na libulu nde tokoya na ntongo tozwi ye a ah, mikombe mpe asepeli na likanisi oy wanabimoninga ya solo oy oza penza moninga malamu po ye ayebaki teke wana demo bikozaa mpenza moninga malamu donk likanisi nao mpenza ngai nayambi yango yango tokosalela mokolo elandaki bakutani babandi kotimola mabulu babandi kotimola mabulu basisi kotimola mabulu ezalaki kitoko me bayei kozwa mwa uh, tokoobenga yango nini bayei koyokaa na likambo moko balobi ndenge eza boye soki toyoi kotala na mabulu tomoni nyama ya mobali Wana, yu ye, wana, ye, yamwasi, wana ezali mpona yo mikombe yo mutu kozwa ye yo mutu kojwa nyama wana okende kolia mekasi soki nyama tokutani na ye aza nyama ya mwasi wana ezali mpona nga demo toyokani toyokani iyo ndeko na ngai toyokani moninga wa ngai toyokani tokosala obe ndenge wana nyama nyonso tokozwa oyo azali ya mobali azali mpona mikombe pe aza ya mwasi aza mpona demo alor mikolo elandaki wana mikolo nyinso soki baye kotala mabulu mingimingi banyama baza kokutana ngona kati ya mabulu ezaki ka banyama mibali me esengo ezongaki na ndako ya mikombe parceke na ndenge bango bayokanaki soki nyama aza ya mobali aza ya mikombe mikombe toujour bomomesano azaki kobosana te kokabola na baninga esengo ezongaki na mboka mikombe achange technique ya kosala bokila na ye akomi koya na banyama ebele bato baza kolia esengo ezongi na kati ya mboka ndako ya mikombe bato bazongi ya bonesante ezalki mpenza esengo alo mokolo moko mama mwasi ya mikombe alobi mobali na ngai akomi mpenza na bwanya mikolo milekaki bokila na ye ezalaki kopesa susu banyama te kasi mikolo tomoni mpenza ke papa na biso mikombe akomi kaka kozonga na banyama ebele tika ngai mpe nakenda namekanani kotala teknike nini mobali na ngai azali kosala mpo na kokanga banyama oyo oh, nyonso mama ye wana malembe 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 akolanda be mikombe mekasi mikombe ayebaki teke mama azaki kolanda ye na nsima akei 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 mikombe pe ekendaki ye kuna akutani na moninga na ye demo ale bakei kotala bamabulu na bango me ko bazeki koyeba teke mama mwasi ya mikombe azaki kolanda bango na nsima lokola mama ye ayebaki bisika mabulu eza te mama, wana mama ko, ko ye wana na kati ya libulu e wo mama akwei na libulu abandi kobelela boya kosunga ngai e nani aza na zamba boya ye. boya boya akosunga ngai nakwei na libulu boya wana demo na mikombe bayoki mongongo wana mongongo ya nani wana eza lokola mongongo ya moto mikombe ace mwalitoti yoki ya beno wana ezali be mongongo ya mwasi na nga. ngai dm alobio mwasi nayo e ako kosalanninakat yazbameneboyewa nyo w ako kosala nni wanmwas nayo te aoeado na ngai wanmasnayot asi tousana nanoongongo wana ea koa baei malebeaebbebe baza kopusana mongongo ekomi penza koyokana malamumalamu ke wana ezali obe mongongo ya mwasi ya mikombe wwala voilà. ti bakoma na libulu boye batala oh me wana eza mwasi ya mikombe te mikombe alobi oyo mwasi na ngai demo alobi te oyo nyama na ngai mikombe alobi te

babandi kodiskite babandi kowela koswana demo alobi ke yo oza korespekte lisusu bakontrat na biso te ndenge ezalaki koninga na ngai paske toyokanaki soki nyama aza ya mobali aza ya yo epui yo moko omonaki mikolo nyonso eleki banyama tozozwa bazalaki kaya mibali bazalaki ya yo lelo chance na ngai esourire eza nyama ya mwasi tka ngai e penazwaaadeaaai pena, aooaai nga boye a bazwaki ngonga ebele a koswana ngonga ebele ya kodiskute bato ya mboka bamoniah moninga na biso mikombe moto ya motema malamu oyo azalaka soki auti bokila oabola mwa eoo a bato nyonso aboampo na nyo nini lelo atie ngonga molai boy az koya e bato nyonso mokolo mwana mobali mwasi bakomi mpenza koregrete ko bakomi mpenza na mwa masusi mpona mikombe na mwasi nayeazalai ywaeogoaboooeaan olandaye totala likambo nini ekweli ye kuna azamba, e, na kati yazabaena mwasi nay e. lokola moto yango azalaki malamu moto malamu mboka mobimba elingaki e, ye po azalaki moto moo mpenza eoko yonso akozaaooabolao na bao onso bato nyonso bango wana babandikolandaeeenazaa bamona mikombe na demo baza kowela mwasi ya mikombe na kati ya libulu aza kolela paseke demo azalaki mpenza atonbwoli mopanga na ye mpo akita akata mbala moko mwasi ya mikombe kingo bato ya mboka temake bayaki ebele baye kolobake te oyo azali nyama te parske mikombe aexplike bango ke ngai na tata oyo demo tosalaki kontrat na biso ke soki toyii kotala mabulu nyama oyo tokozwa ya mobali ya ngai nyama ya mwasi ya ye nde lelo mwasi na ngai ayaki kolanda na nsima na biso akwei na libulu me demo aza koloba ke akomi nyama na ye ebongi te oyo aza nyama te oyo mwasi na ngai bato amboka pe bakomi kotia bakomatere okozwa e te oyo aza moto oyo aza nyama te oyo aza moto oyo aza nyama ea azalai ye moo masalaa ma eza te atiki bango demo asiliki akei abisi mwasi ya tata mikombe na kati ya libulu bazongi na mboka mboka etondi na esengo bato basali feti endengeao eaazelaya wana leo oyo biso ngai naoyo tokoki koyekolaii ezali ya kozala moto oyo aza moyimi te mm? kozala egoiste te ebongi tokabolaka oyo toza nango ate eza moke tokabola na baninga eh. na nzela ya istware na biso tomoni mikombe azali kokabola nini mikombe azali kokabola eloko nyonso akozwa na nzela ya bokila na ye na nzela ya shase akozwa yango akokabola na baninga mokemoke na kati ya mboka pi bato nyonso bazali kozwa profit bazali kosepela na euh na litomba oyo ya mosala mikombe azali kosala alor alors ngana yo lelo to ke tolobi teke tokende chasse bongo to na banyama no ebongi mpe tokaba kabola babola mwa mbongo ce bien me tolobi teke eza kaka mbongo oh, kabola loko ko tokokabola pe ngunga temps par exemple motu soki aza kobela yo kozwa ta na ye okende kotala ye na no hopitale motu mosusu oyo par exemple akufeli ntango mosusu aza na mposa ya mbongo te me aza na posa, posa kaka ya yo motu oyo okende kotala ye opesa ye mwa ta na yo ya e biloko ebele tokoki kokabola toki kokabola makasi omoni baninga baza kosala mosala elembi bango kasi yo pe oza na makasi okoki kopusana pe ocie bango maboko po tomanina ndenge na nzela ya histware na biso ke bolamu esalaka nini bolamu epolaka te wana biso yonso oyebi yango bolamu epolaka te bato mosusu balobi donese acumile de reserves don mutu oyo aza kopesa eza lokla muoyo azobombisa, azobombisa epai ya nzambe mokolo akozanga oyo abanda obombisa yango nzambe akopesa ye donk mpe na, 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 na baemissio mosusu tosalaki tolobaki ke na balwa mosusu oyo eza kosalaki to vivre malamu na kati ya mokili eza pe na lwi ya donne e recevor cetdire ke mpona ozwa f opesa lokola lw eza ya done na recevor ebongi yo banda nan kopesa ebongi ozwa nsima me lingo oloba tee soki opesi benjamai bokakandani nde kaka benjamin moto akozongisela yo te nzambe yemoko mokolo mokili ayebike okoki kopesa benjamin nani akozongisela yo xi ayekozongiselayoaoongisea yei kozongisela yo eza boye on yo f pesa ntango ozopesa opesi na benjamin koloba te bnai e nde azongiselanga no okopesa benjami me mutu mosusu na mboka mosusu ya mosika don mikolo pe koleka ebele nde ayei kozongisela yo don tobosana teke soki na istware na biso mwasi ya mikombe abikaki babomaki ye na demo te ezalaki mpo mikombe azalaki moto ya generosité azalaki moto ya kokaba biso pe tokabaka kokaba wana nalobiki eza kaka mbongo te okoki kokaba ta na yo okokiokaba makasi na yo okokaba bakonsel tala bilenge mosusu pe baga po ba na posa ya bakonsel ya makambo ebele oyo pe oyebi na vie me oza kokanga monɔko bango bazali kaka kosala makambo na ndenge na bango don yo mpe okozala mpe na don wana pe ya kokaba nefisqe consel donc euh, premier nimero na biso ya racine de la sagese africaine esuki boye alor nga mpe nalobi ke motu moko oyo azaka na monopole ya intelligence aza te motu moko te akokana nyonso yo mpe so omoni koza na likanisi olingo obakisa na émissio na biso okobenga biso na nimero na biso oyo eza pls 1 217 24 5445 na bandeli yango ps1 217 24 5445 oubien mbala ou moko mpe bokei obie na coaching tv obie na coaching show bacoordonne na biso nyonso ba adresse email nyonso baboae de reception ezali disponible bokoki mpe kocontacte biso donc merci mpo na disponibilité tokutana na ngonga ya nsima merci na ndenge bolandi biso awa boyeni elobeli ezalaki ndeko na bino toussein mongidi oyo oh, babengaka mpe molakisi mingimingi thecoc chao nzambe apambola bino